Ozala kaka. Naza na ngai. Tata kosela makambo okufa ngai mpe akufa te o. Ah, papa Kongola aza lisusu ndenge wana ko. Na Kongo ne na ntango ekoki te. Okasa na nabotama te. Ah. Nakufa. Oyo, Chris Zongo yango oyo. Okolata no bilamba papa, mais oyeba kosangisa ba couleur te. Ozo comprendre? Donc bilamba faut elala na nzoto. Congolaise à Brazza. Babe bino bolingi trop makambo ya costume. Omoni 3 pièces, onyati 3 pièces, ta ndenge onyati yango mpenza efandi mpe. Mais omona soki na ngambo wana omoni ke basangisi ba couleur, omoni kaka 3 pièces te, mais elateli ekeseni. Nyonso mpo ndete obeti boye ala garçonnette omotoko obimi mobali. Te, mobali te. Okobeta mpe bilamba mpe ya basi mpe sapologie mpe ya bana basi ya bongo te, Chris? Bana basi ezali grâce nabetaka mpe ya bana basi parce que sapologue faut changer, faut ozala un peu passe partout. Okolataka bilamba, hein, comment dire, la garçonnette ou bien, hein, féminine te, faut ozala, hein, passe partout. Oyo site nini? Oyo site nini ko? Kongo elengi kofiba bonbon. Grace Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo na Grace. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grace la sexy. Sans kitoko. Mama e, mama ya kotalela sexy. Dimitri Balodore ya kotalela sexy. Ale Jango ya kotalela sexy. Héritier Scrame ya komonela sexy. Ye nanga César Mati Clé. Boa. Mama ya kotalela sexy. Eh, chérie ya kotalela sexy. Eh, badugu ya kotalela sexy. Martin Kapika. Tracy Pro, la main magique. La famille Mbizi, nos cibles sponsors à Makassi. Unité d'élite bomonie. La sexy. Ye moko Serge Kabangu. Attaqué, chérie, Yari. Tila de Luxembourg et Ide Kongo elengi. Balisa mwana mokati mbile. Okolema mosaka. Ah, balisa mwana mokati mbile. Johnny Pele Pastoral. Balobi eyindi, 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 eyindi. Balobi eyindi makambo ya bilamba pedi bamama mpe bakoti yango, bamama bakoti yango. Balobi ezoyinda na ngambo ya bapaya. Balobi Congo Brazzaville veut dire ezoyinda. Oh non, balekaki na seri babili la congolaise alinga répondre norba de Paris vedi mare na biso Lidia la congolaise vedi balobi ye aza congolia. Eh, bandeko ya Loris la congolaise vedi ye aza na ye kaka ngambo wana kaka alinga répondre norba de Paris vedi alinga asolola makambo ya bilamba. Ye aza déjà sapeuse mpo na mwana mwasi toloba sapeuse, ye asolola mingi makambo ya bilamba. Abi Grâce Business esi eyindi, Grâce Business esi eyindi vedir alingi asolola, alingi aloba. Qu'est ce que mama Lidia la Congolia alingi aloba? Alobi ke bana mibali bazokosa trop na makambo ya bilamba. Ye mwana mwasi vedir ye aye mpo akotisa vérité na makambo ya bilamba. Alaki biso nini? Christin kota na kati. Eyindi. Ça va? Bonjour, bonjour. Ça va? Bonjour. Congo elengi. Congo elengi, Congo elengi. Ça va? Soyez la bienvenue. Ça va? Oui, ça va très bien. Eh, ozala kaka. Naza na ngai. Tata kosela makambo okufa ngai mpe akufa te o. Ah, papa Kongola aza lisusu bongo. ndenge wana ko. Bakosela Na Kongo ne na ntango ekoki te. Okasa ye na nabotama te. Oh. Nakufa. Balobi na ngai. Ona kozwa place la Congolais ata bino. Na comprendre te. Te, nazali chéri, Oza tala kaka. oyo. Na ba veste. Mon cher en os. Oh. Kaka ndenge oyebeli ngai. Grâce. Je fais ma soeur, c'est pas sûr. Allez-y. Merci. Allez-y, je vous en prie. Oh là, oh là, oh là, oh là, oh là, oh là, oh là. Toyei kotala vraiment nde balobaka nde nalobaki na libanda, toyei kotala star na bino vedi ya sola mingimingi makambo ya bilamba. Eh, oyo bamama bakuta makambo bilamba tozala. Ça va? Ça va ma chérie, ça va, merci. Nalobi avant tosolola ngai alobi pourquoi bino bacongolaise ya Braza babe bino bolingi trop makambo ya costume. Omoni 3 pièces, onyati 3 pièces, ta ndenge onyati yango mpenza efandi mpe. Mais omona soki na ngambo wana omoni ke basangisi ba couleur, omoni kaka 3 pièces te, mais elateli ekeseni. Pourquoi bino kaka? Biso d'abord makambo ya bilamba, merci, hein? Merci opesi nga parole, Grâce. Makambo ya bilamba, mama, tobotama nango. Makambo ya bilamba, nga nalobaka, eza makambo ya kobotama, eza makambo okoyekola yango na kimokolo te. Eza makambo moko fo botama nango, eza na kati ya makila en fait. Si t'es pas né dans ça, okomeka me kolata bilamba na erreur nyonso tu. Okolata na yo bilamba. Omamekamo ezoboma bino bato ya Braza. Yango oyo, yango oyo, Chris zongo, yango oyo. Okolata na yo bilamba, papa, mais oyeba kosangisa bacouleur te. Ozo comprendre? Donc bilamba fo elala na nzoto, bilamba. Mama Lidia, topusana mwa ndambo ya kaka, tosentira, tosala à l'aise. Mama Lidia, balobi Bacongolais ya Braza, makambo ya bilamba, Bacongolais ya Kinshasa, balobi bino bolobaka te, à part Noba de Paris, moto alakisa mwa makasi, abima lelo, tomoni ba TV mpe endimi ye, mais le reste bolobaka te. Baloba bokangaka minoko na bino, makambo ya bilamba. Na comprend te, obengisinga. Nani alobi ndenge wana? Batakin balobi, badifenso, batrésor ngalo, bapatrik meka, balobi bino bolobaka te. Base trompe. Oh. Base trompe mpo ya nini? Mpo bino bolata Yoshi te. Oh, balobi na bino bolataka Yoshi. Mais oui, bolata bakanel, baversace ya Yoshi, balobi bino bolataka yango te. Te, mode eza nango kaka Yoshi te. Mode bilamba ekesani, bilamba eza bandenge na bandenge, bamarke na bamarke, eza kaka Yoshi te. Mais mingimingi biso Bacongolais eti ngai, mingimingi biso tokendaka, biso bayoshi, bakanyano, baversance, omoni babengisi, omoni, mais bino nde omoni bagriffe na bo, bakenzo, bilamba moko biso toyebi yango te, batakini bayebi yango te. Te, en plus bilamba, nga nalingi napesa conseil moko en tant que Lydia la Congolais ya vrai chéri. Bino moko boyebi ngai, ezala kini, ezala ngambo na ngambo, boyebi ngai na papa we, ngai bayebi nga, bango nyonso bayebi ngai. Moto la Congolais na kotala bilamba, parce nga naza mère reine ya bilamba, boyebi bino moko na confirma. Oconfirma, mais bango nde babetaka baversage, olingo banga obeti oyo bayoji, bagaliano. Te, naza obligé nabetaka Versace te. Bagriffe, ndenge nalobi, bagriffe eza ebele, ebele, ebele. Ozo comprendre? Okolata mpe Yoshi, okolata mpe Versace, c'est bon, tout ça c'est la mode. Mais faut oyeba surtout kolata elamba na nzoto, faut oyeba koharmoniser bilamba, et puis surtout kolata quatre couleurs na nzoto na yo te. Soki olati quatre couleurs na nzoto ya moto, ah, osali erreur, osali erreur wana. Yo oza mwana mwasi, oza mwana mwasi, makambo bilamba eza mingi mibali. So toke na Congo Kinshasa, tomoni badidie nzongo, tomoni bato ebele ebele. Toke na Braza, tomoni Norba de Paris, tomoni bato ebele ebele, mais basi nde? Basi tozali, ma chérie. Te, toza basa te. Tozali. Yo nde ozali, yo nde ozali. Naza na ngai, bazali, baza ebele. Kasi ntango na biso kaka moko, kaka mwana mwasi komisi, ata toke na Congo Kinshasa, mwana mwasi tangelanga moko oyebi. Bon, na Congo Kinshasa, bon, côté ya bilamba, nayebi, nayebi. Oyebi te, ok. Et Congo Braza? Jamais vu. Congo Braza? Nayebi te. Congo Braza bazali. Oyo vraiment atelemi lokola yo, nani? Bon, tu peux compter quelques têtes, hein. Tokati caméra moko. Moko ya Mère Dallas. Mère Dallas. Mère Dallas, ah, Mère Dallas, c'est une grande sœur. Ah, franchement, nazo rendre hommage aussi. C'est une grande sœur parce que ye na batango wana, na mec ezalaki, bango baya na biso, bayaka poto depuis kala. Donc mama wana mitikaka te, hein. Franchement, mitikaka te, il est toujours à jour. Mais te, bino bilamba bolataka, bino bana basi, lelo oza sapologie, oza sapeur, mais te, bino bilamba namoni olati mpo zwa bien mpenza, tomoni obeti mpenza à la garçonnette, obeti cravate. Nabetaka nanga nyonso. Mpo neti obeti boye à la garçonnette, omo te kobimi mobali. Te, mobali te. Okobeta mpe bilamba mpe ya basi, mpe sapologie mpe ya bana basi ya bongo te, Chris? Bana basi ezali, Grâce. Nabetaka mpe ya bana basi parce que sapologue, faut changer, faut ozala un peu passe partout. Okolataka bilamba, hein, comment dire, la garçonnette ou bien, hein, féminine te. Faut ozala, hein, passe partout. Normalement, faut ozala passe partout. Mais donc, voilà. Mère Lydia. Ouais. Mère Lydia. Ouais, chérie. Mère Lydia. Mère Lydia. Oui. Nadia, est ce que oyebi ke no balekaki na téléviseur na chaîne ya mindele, tokati caméra, oyebi yango? Nayebi yango. Mais ntango ye alekaki, yo ozalaki wa? Bandimaki yo te, bandimi nao. Parce que no baleki na mission wana, yango bandimi ye, c'est normal. Mais donc yo ozalaki wapi ntango nao baleki yo? Mais c'est pas obligé ke nga. Non, mais c'est bien, non, bazwaki chance na ye, aleki na mission, a gagné, vraiment, franchement, c'est bien, félicitations. Hein? Félicitations. Te, c'est pas que nazalaki wapi, mission wana eza nango okomisa. Ah, eza bongo. Oh, mais okomisa bato banoir ebele bazosala yango. Oh. Voilà, donc azwi temps na ye, asali, atente chance na ye mpe azwi na ye, agagné. Bravo, c'est bien. Donc ye nde akendaki komikomisa. Ben, c'est comme ça, ma chérie. Ye akosi biso, alobi ke nde mindele nde babengaki ye, balukaki ye. Nayebi te. Tokati kami, kobanga nonorba te, kobanga te, eza ndeni. Non, je sais pas, j'ai du genre à critiquer. Ben non, bah, franchement, je l'aime bien, c'est bien. Ben non, c'est pas là qui t'a gagné qui, hein. C'est bien déjà, ça fait du bien qu'un Congolais a gagné. Na Congo Kinshasa, yo na sapeur, basapeur, yo ndimaka na tokenda na Congo Kinshasa. Congo Kinshasa. Na bavoisin, ondimaka na. Bon, na Congo Kinshasa, franchement, nga papa na biso déjà, Papa Wemba. Ah, tika ye, naloba papa, tika papa, balingi batangaka kombo desi na makambilamba te, tolongola ye. Nalobi basapeur, yo ondimi nani na basapeur? Bon, baza ebele, hein, franchement, baza quand même ebele, baza quand même ebele. Bayo vraiment bayebani mpe ba hein? Kasi bakombo, Babimaka, na na biso. Na ede. Ede ngai, mama. Oyebi bakombo na bango te? Bakombo nayebi. Alobi ayebi na ye bakombo basapeur ya Kinshasa te, e engageaka Malija. Oyebi na Edo, oyebi Patrick Meka? Ede ngai. Patrick Meka, oyebi ye? Patrick Meka. Non. Aboyi Patrick Meka, ayebi te. Nzela na oyo Nzongo, oyebi ye? Si, Didier Nzongo, si, toyebani, bien Malembe. sûr. Ok, Patrick, tokati caméra, Patrick Meka, oyebi ye? Non. Oh. E engagé ka ye, ok, no Edo, tokende o nosungu, oyebi Nikese Bayaka? Si, Nikes. Nikes, c'est mon type, on se connaît. On se connaît, on tournait ensemble à Papa Wemba. Donc, franchement, il est gentil. D'abord, Nikes Bayaka, Mbote na yo. Mais La Congolais. oyebi minute côté Nikes Bayaka aza minute, oyebi? Nayebi te, franchement, non. Je connais Oyebi pas. te. Bon, Nazalaki tokatika. même na posa, nabwaki ye même na parce que nga nakomi koyemba. Te, tosola ngo, zela, Ah, zela, ah, zela, pardon. tosola malema malema. Oyebi te côté Nikes akomi minute oyo? Nayebi te. Franchement, je cherche même Maintenant, nayebisa yo, Malija, Nikes minute oyo akangami na Ngola. Akangami na Ngola? Ouais. Ah bon? Ah, bah c'est moi. D'accord, ok, je savais pas. Ok. Merci beaucoup, hein. C'était pour moi, Maman Lydia. Je salue Yon Willy et Toka, moi, de Rachabo. Merci que la première dame de Lausanne, Evelyne Zemba, balobi respect. Golf Kizola, balobi dégâts matériels. Mais devient nga tozaraka. Balobi ye moko, mokonzi ya Italie. Waterloo, mokonzi ya Italie. Maintenant, nalobi, mère Lydia. Oui, chérie. Avant tout sur la musique, c'est un plaisir. Ouais. Okosala plaisir. Po bato ya monde baomona, baomona ke kosaleka. Malija, trop trafic. Omona beti na bilamba barbes mpe costume moko ya barbes Ah, ya la, costume la, mpe la, la, kosaleka la, la, aleki la, na ye. la, la, la. Michel Kabeya, Kabeya wetu. Omona oleki. Bango moko bayebi. Te, bayebi te, Kombo- fo caméra eyeba. Kombo bapesa ngai, bango moko bapesanga kombo mère reine ya sap. Aza mère reine ya sap. Babisika ya pampamba wana, bokomonanga babarbes wana, bokomonanga jamais. Ah, mais Bokomona tomoni te, elongi na nga, miso endimi te. natelama te, Miso jamais. endimi te. Jamais nayebi ke ata moto moko, ata bato bamoni ngai, mais au moins moto moko akomona ngai. Donc je peux même pas me mettre, je peux pas me permettre natelama. Naza kombo na ngai Lydia la Congolais ya Tomoni vraie osali chérie, publicité reine mère ya sapologie. na Château Rouge, donc tokomona mpe okokende mpe barbes. Non, nakokende barbes pour me promener, hein, me promener ou naleki nzela, mais pas ke natela nasomba bilamba na barbes quand même. Yo, yo, Pas la osombaka Congolais wapi ya kasi? vraie chérie. Vraie chérie, osombaka wapi? Ah, te. Tolesaka misora mpona bakongola Braza, bakongola ya Braza te, trafic eleka. Nasombaka na bisika ya kosakana te. Yango oyo omoni. Ah. Omoni bino bakongola Braza, yango Lancel, yango oyo makambo yango Chanel, balobi Ah, ngamba Lancel, une Chanel. Lancel. Hein? Donc, non, attention, Lancel, attention. Lancel. Et ça, n'importe quoi. Maintenant, veste, veste, veste. Mais oui, Veste, ekangami bien te. Eza mpenza veste. Donc, franchement, ndenge tozoloba, Malija, hein? Malija. Donc, bilamba eza na bakolo na yango. Malija. Chérie. Malija. Donc, yo moko aide ngai ensemble olati, yo moko aide ngai ensemble olati, eza nini? Yo oza moto ya bilamba, aide ngai yo moko, napesi yo mpo oza mama, natikela bo oyeba mama, tolongolaka te. Yo moko aide ngai ensemble olati, eza nini? Bato ozonga ndo bayebaka mpo yo ozobunda bitumba na mibala mibale. Te, bango bana mibale aza bitumba na bango te. Sakala ya image kozala ekote ya sakala image, zela na zela zela na bien, yo moko aide ngai ndenge nakoteli. Non, mais mon ensemble, j'ai acheté à l'Italie. Souvent, je vais en Italie. Voilà. Donc, hein, nalata kaka, hein, batalo, ba cher. Donc, ndenge ka boyebi. Ndenge boyebi. Donc, Grâce Mbisi. Ndenge nalobaki, hein. La main magique, la famille Mbisi, nos sim sponsor à Makassi. Korape na korape ba moni tricage. Voilà, elle bien te korape na. Comment partir? Voilà. Moi une seconde. Voilà. Oh l'Afrique, mon Afrique, nous sommes des Africains. Oh l'Afrique, mon Afrique, nous sommes des Africains. Aimons-nous les uns et les autres, baissons nos armes, arrêtons de nous entretuer. Nous sommes des Africains. Y'en a marre. Pourquoi autant de sang qui coule en Afrique? Nous sommes des Africains. Le sang des innocents, le sang de mon frère, le sang de ma soeur, le sang de nos parents, le sang de nos enfants. Oh, C'est ça, un j'ai pas massacre, c'est le temps de réconciliation. Nous sommes des Africains. La Nous sommes deuxième des Africains, nous sommes des Africains, Michel Gabriel, nous sommes des Africains. Cet album, Nana, je suis une femme africaine. Une femme Franchement, africaine, voilà, je je suis suis une d'accord. femme africaine. Papa, un fumeur. Oh, bah, fiche, hein, tout le monde en Paris, on sera, ça y est, partout, Château Rouge. Je suis une femme africaine. Africaine. Maintenant, Au moins, il y a hein. un titre, Ozui Lelo, Mère Lydia. Oui. Ozui, je suis une femme africaine. Oui. Il y a un tissu, on a posé moi aussi. Pour rappeler Mère Lydia, attends, mon pote qui est dans son gars. Pourquoi pas bien que c'est qu'à comment on est dans rappeur, la bien sûr, à rappeler la place, non, yo, lingo sacra, non, c'est tout bilamba, ma bonne yo. Ba rapper, ma bonne yo, parce qu'elle est ma bonne yo. Moi, il va de ça, c'est la future, il faut rappeler, Mère Lydia. Merci, chérie. Na koloba na yo ke makambo nyonso na mokili oyo eza na âge te. Faut jamais se dire qu'il est trop tard. Dans la vie, il n'est jamais trop tard. Hein? Okozonga, okozonga, soki bana 15 ans, barapaka yo, okozonga na âge wana, misala ekolo ya mwana 15 ans, obimi Voilà, moko ntango moko orape, rape. olata nini, olata mini-jupe. Nalataka mpe ya mini-jupe, hein? Oh, Mais je mais je suis à la volonté. Dis donc, nalataka mini-jupe, demande mes enfants. Ah bon? Ah ouais, nalataka mpe mini-jupe. Mais j'ai porté un jogging. Hein? Nalati jogging, na capuche, mosusu nalati casquette, jogging basket. Ouais, chérie. Te nalinga babag, naza yango ebele parce que bayibayibanga babag, voilà. J'aime bien. Ah ouais, non, non, j'aime bien. Non, depuis Kala. Nazaka toujours, j'aime bien les bagues. Franchement, souvent, Olingi bilamba, natiaka. olingi Nalingi mode, tout ce qui est nyonso beau. tout. Tout ce qui est beau, ma chérie, Nyonso j'aime tout. bien. Voilà, nyonso tout, j'aime bien. Ok. Voilà. Maintenant, Mère Lydia, tu comprends, olobi album, il y en a combien de chiffres? Combien Alors, de chiffres? ils en ont 4 titres. 4 titres. Voilà. Dans le sens single, il y a 4 titres. Producteur à Saint-Pé. Producteur, pour l'instant, productrice, c'est Zanga Moko. Ah, je n'ai pas mis produire Ngamoko pour l'instant. Donc, franchement, dans un s'invertir Ngamoko, dans un producteur, Mais ça, mais déjà, auteur, ça, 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 compositeur, ça, et ça, Vanzé ça, Monanga. ça, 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 vraiment. Quand vous avez qui, ah, on a 16 ans. Ouais. Quand vous avez qui, on a 16 ans. Ouais. Maintenant, ah ouais, King Kester. Yo na King Kester bozo sala nini? Awa, yo na Bon, King Kester. awa ezalaki ntango tozalaki na église, hein? Ntango corps ya Kester eza kokende na mboka. Hein? Na King Kester, donc tozalaki awa toyei korendre ye hommage. Donc, awa ndenge ozomona, na osala ba interview. Non, omoni te koza Ya ba ingrat, ma Lydia. Ouais. Oza ingrat, omoni te. Pourquoi, ma chérie? Papa Wemba aza te awa kaka Kester. Papa Wemba tout à l'heure, ozobetela Papa Wemba tolo, mais tomoni Papa Wemba awa te. Bon, mpo na ngai, hein, King Kester azalaki moto monene mpe. Oh, papa, Azalaki non, moto papa moko. azalaki moto moke, ok. Ah, non, et donc, Non, non, j'ai pas dit ça. Ah, d'accord, Papa ok. Wemba aza na ye mpe moto Aza monene, hein, mais ye azalaki moto moko tozalaki korendre hommage. Ah. Tu vois? Ah Eh, ouais. papa Wemba ye, omoni omoni te. Oh, osola mpe na Norba. Oh, Norba Mais de bien Paris. sûr, c'est Oh, papa Wemba ye yo. Te na linga kosolo C'est makambo. des frères. Papa Wemba ye oyo. Oh. Voilà, soki omona ndako na ngai ya un peu tout le monde. Oh. Ouais. Ah, non, bana papa Wemba na yo. Voilà. Mais tango alobi, yo, contact na papa Wemba elekaki ndenge nini? Ah. Po mosusu alobi, yo, koleka epembe na ba musée, fo oleka na bateau, likambo ya bateau. Ozala sapeur ekepa te bateau, oyebi yango? Te, Te, oyebi ya bateau? Te, nayebi te. Oyebi ya bateau Te. te? Na Edo. Ede ngai, c'est Abattoir etokati kame, abattoir elingi eloba, avant okutana na musicien, il faut oleka nani na mbeto, bakangi yo nani après, Ah, okutana na musicien. lokuta, lokuta. D'ailleurs, oleka nao na abattoir te. Lokuta, naleki na abattoir te, mpo na nini? Naza quand même sapelor, ayebana, ayebani quand même. Mokolo wana baza koluka vraiment bato ya bilamba oyo baza na bakombo ya makasi na Paris. Mokolo ya tournage ya Papa Wemba oyo bomoni oyo, mais ça il a la même, hein? Photo yango. Ah, ouais, ah, tu peux, hein? C'est bon, voilà. Donc mokolo bakoluka vraiment bakolo ya bilamba ya Paris, mokolo wana tobimaki, oza comprendre, eza nango makambo nayebi ya bato wapi, bato mosusu. Mais ngai na nkombo na ngai, naza fière na nkombo na ngai, nabetaka na ngai, nalekaka partout, bandimaka ngai, naleka na bato mpo na nini? D'accord. Indi eyindi eyindi eyindi, toza na kati ya bureau ya Congo Elenge. Masolo eza ndeni vedi, toza na biso basponsor, tozosalaka publicité mpo na sponsor na biso babi derrière Grâce Mbizi, Congo Elenge. Qui est derrière? Qui est derrière Congo Elenge? Qui est derrière Grâce Mbizi? Sasa omoni masolo yango vedi, bamaître Maurice mpe bakoti yango, baErik Mando mpe bakoti masolo yango, balobi boss de boss, Mwami Rajabu, Mwami Caps. Donc nayebisi bino bacongolais, nayebisi bino Congolais de Congolais, nayebisi bino Kenya mpe elamuki na masolo yango, Bakenya mpe baye mabe. Donc toza na mama na agence ya danger oyo okumba na Jaguar te, nano mata no Jaguar te, oyoka yango kaka na sango oyo kasi Mbizela esekisa kuna odi te te etali, oyokaka kaka na sango. Na minute oyo, Mwami Caps Limited ya Mwami Rajabu, tous les Congolais, oza na besoin kumba kara danger. Agence Asir. Mwami Caps. Balobi Jaguar ezali. Beclair ezali. Odi tete. Ezali. Oh, hélicoptère. Ezali. Ata avion. Ezali. Ba BMW. Ezali Range ezali. Okuta wana na Mwami Caps. Oyo site nini? Oyo site nini ko? Kongo Elengi, kofiba bonbon, Grâce Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo na Grâce. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grâce la sexy. Sans kitoko. Mama e mama ya kotalela sexy, Dimitri Balodore ya kotalela sexy, Ale Jango ya kotalela sexy, Héritier Scrame ya komonela sexy. Ye nanga César Mati Clé Boa. Mama ya kotalela sexy. Eh, chéri ya kotalela sexy. Eh, badugu ya kotalela sexy. Martin Kapika. Tracy Pro, la même magique. La famille Mizi, nos cibles sponsors à Makassi. Unité d'élite bomonie la sexy. Ye moko Serge Kabangu. Attaqué, chéri, Harry. Tula de Luxembourg et Ide Congo Elengi. Balisa mwana.